Kisi ya mbongo etambolaka na makila. Chemin mosusu eza te. Rien. Maki mbongo, moto okosacrifier nde osala nini? Nde mbongo no yango wana. Mais ba ntango osine de part, kokasa te. Koloko osine part na diable, opesi motu wana, esili bongo te. Un jour, chaque mois, chaque année, faut sala, faut sala basacrifice bato. Posala nini? Po batela pouvoir wana. Donc aoyebisa yo te nombre exact ya Ntango yo okoti déjà na kati, akoloba no te. Diable ayebi so te ke mo tene eza boye te. Akobangisa te, fa basala bino bokobanga okima. Akopesa na sentiment ntango yo okoti na kati, maobima eza te. Diable aza mpona kobongisa te, aza posasa aga azwa nde baama bato ebele baya kosala nini, bakoma kotravailler mpo na ye, mpo na ye sa nguya nde mata. So ayebi kende eza boye te, yo osala ye nde te. Yo namonaki kokende envoûtaki bato te. Ngai nakendaki mpa na ngai, nakende na envoûtaki bato ebele, nazwi bato ama bato ebele, nayaki bango servir diable. Yo osala ye mosala malamu, bamanjoka te. Toza na contrat na diable. Côté ya diable, so osali mabe, so orespecte mama, akopesa punition. Donc pardon ezalaka te? Pardon ezalaka te. So olongoki ya punition, oyebi, faut olekisa moto epa na bino. Okota biso, opesi ndeko na yo mpo pouvoir wana emata. Côté diable eza bongo. Sans pardon? Eza diable aza na pardon te. Olimbiso ye, pardon eza te. Aza na pardon moko te. Babiloko mo babiloko bashobi nyonso osengaka eza diable. Basi biloko wana, homosexualité, tout eza diable. Eza baformule oyo diable acréa par rapport ke amonaki ndenge osika basacrifice ya bato dokima ye nde esalasala nini, acréé babiloko wana. Mosu akomona te, anabima na nga na ndeko na nga mobali wana, eza besi me elekisa motu. Alors est ce ntango oyebimi na motu, oyebi énergie bazwi yo, oyebi te, monoko sanso esili, vino ebebi. Mbote mokili mombese, koyebaki bozali ebele bozolanda biso de retour na Haut-Parleur Télévision. Alors lelo tokokende tout droit au but parce que basujet ezali mwa mingi na bandeko ebele tokoinvite mpona kocircule awa. Tokomi na suka ya mbula. Bandeko mingi balandaka biso, balandaki biso depuis le début ti na sikoyo, vraiment merci mpona fidélité na bino. Alors tokoyeba bamakambo ebele par rapport à baproblème mingi tozwi ane oyo. Qu'est-ce qui fait que bamaître spirituel ebele to mpe bato ebele mpe basalisaki, bacontactaki, basalaki baservice, bato ebele mpe bakende bango bakosambela, mais ils vont se rendre compte mosusu bazwi basolution te na baproblème na bango? Qu'est-ce qui bloque? Ezali aventure, ezali nini? Tokosolola makambo yango lelo awa na ndeko azali na biso awa. Bokodécouvrir ye, bamisusu déjà bayeba ye. Tokobeta lisusu makambo lelo. Tokomona bato nyonso bazwi élan ya kokendaka bacimetière, ya kokende kobongisa, ya kokende ta mosusu kokende kolia, bazokende komela, bazosala fête. Mais est-ce qu'il y a des conséquences juste parce que balobaki eyepaki mbamo kosala yango? Est-ce qu'il y a des conséquences aussi du côté spirituel? Bokoyeba yango awa. Ba danger nini mpe makambo nini ekomeli bandeko ebele, bokoyeba yango awa. Alors tokosola bamakambo wana nyonso na ndeko aza na biso awa. Mbote na yo. Oui, mbote mokili. Boni mikolo ebele? Oui, mikolo ebele mpena makasi. Nazalaki mpenza na ba mwa baconcentration ya nonsa nde esalaki na limwa. Alors présentation mpona baye misusu bamona okala, bamisusu bamoyebi yo nanu te. Oui, donc na bato bayebi nga, bato bayebi nga te, j'espère que eza mbala liboso te naleka awa. Kombo na nga ezali Maître Pentacle, donc Maître Pentacle. Voilà. Sikoyo bandeko mpe batuni baquestion. Bokoma kozwa batitre na banani bakomisaka bino bamaître, tout ça? Bolekaka na baekole nini, tout ça? Parce que tokomona congolais nyonso akomi maître, maître spirituel, tout ça. Comment bagrade yango bokomaka yango? Alors mpo moto abima maître, toujours alekaka. Donc motu moko te jamais akoluka réussir na vie ezalaka ke bozwi wana euti likolo ekoyi te. Donc ezalaka na travers ya motu. Donc nga mpe ezali na travers ya maître oyo apesaki nga initiation nde nasali nini, na initie nga, lelo nakoma maître par rapport barecherche na nga nde mpe nasili ya kobakisa bapouvoir na nga. C'est ça. Voilà. Ntango sikoyo bolobaka boza bamaître, c'est-à-dire quoi concrètement? Donc mon maître euti na mon maîtrise. Eza motu oyo asali nini, oyo amaîtrise matière moko boye. Donc nga na maîtrise matière spirituelle te, babengaka maître spirituel. Voilà, donc maître ezali moto oyo par rapport à domaine boza nango, oyo aza na akomi na maîtrise ndenge olobi. Ok, voilà, tocomprendre yango. Alors bandeko bazali kolanda biso, baza kocomprendre na bandi d'abord na likambo oyo ya bacimetière. Je ne sais pas si osali mpe baconstat wana. Tokokende malembe malembe. D'abord tobroson parce que eza baperi makambo mwa bato bakomozwa mingi. Ah, bandeko baki na tombeau, baki kosala fête, baki kolia, bazomela, baza kobina. Ça peut avoir des conséquences ou pas? Bon, esala yanga mpasi, c'est parce que namona bato ebele, surtout biso bacongolais, cimetière ekoma place moko ya feti. Bato bakoma kote moko ya kosakana. C'est parce que cimetière eza place moko ya kosakana te, eza place moko eza très dangereux. Alors namona bato mosusu, mwana mosusu ake na miso, baye na tombe motu, batie biloko kolia, bazolia, bazosepela. Eza mabe, eza bainconvénient. C'est ça, mwa makambo mosusu ya bato mosusu mona ezofonctionne te. Mona depuis mosusu otyaka makolo mosusu na tombe, kotya makolo na cimetière inso, eza mama boye osala kuna, esali eke makambo ya vino etambola malamu te. Eza très dangereux, c'est parce que wana eza monde mosusu. Eza na bato ebele baza wana, bamaître spirituel. Bato mosusu baza bamaître spirituel, bakufa, baza wana mpo mosusu bakuma makambo mosusu. Baza bato mosusu babimaka na bango mpe so ekomi mosusu na mpo abimi kosala makambo na ye. Alors ntango yo ye na tombe motu wana, osali babuzo, bato mosusu yo oza wana contact na ye te. Alors est ce mpe convenant nini ezala wana? Eza na bato mosusu omonake le jour, premier jour, soki oboki okunda, c'est normal soki oleli, oui, eza normal. Mais deuxième jour, soki otala motu na tombe, eza interdit ya kokende kolelaka na matombe ya mama na bino, mpe na tombe ya koko no, mpe na tombe ya ndeko no songolo paka. Ntango yo ozokenda kolela na tombe bandeko no, c'est ça, omonaki ozosala blocage ya vie na yo. Eza mpe na bato mosusu akweyisa photo na ye e mosusu na cimetière, asundoli yango, atika yango. Eza très dangereux. Kotika photo no na cimetière? Eza moto mosusu akweyisi eloko na ye moko, eloko no obimia nango na ndako, okweyisi yango, eza ya yo, olataki mosusu, okweyisi yango, tika na cimetière. Eza très dangereux. Omona mosusu depuis okweyisa eloko wana, depuis okweyisa yango, vie no emarchaka te, bloqué nyonso oyo ekangami. Cimetière eza esika kosakana nango te, parce que eza monde mosusu, parce que bato baza kuna, bato baza. So moto akufi, akomi entité, okoki kobenga ye, koinvoke, asala makambo tu oyo aza nango, oyo esengeli, oyo aza nango mposa. Alors eza place faut respecter. Soki motu okoki otala ndeko na yo, sombela ya chamba, asombela ya makasu, obwakeli chamba, obwakeli makasu, oyo opesi message na yo. Soki okata matiti, okati matiti, osimi nzela, okei. Mais soki oye na tombe ndeko no, ozwi, otie nzunga biloko, olie wana, okomisa mpasi, osaka botambola, onyata yango, osala babuzoba. Faut oyebake baconvenant nango. Soki lelo vie no emarche te, eza cause bamosusu, babiloko bato mosusu basala babiloko wana. Eza mosusu ezwa eloko na ye, asala nini, mokende même nde so azwi photo na yo, nake kokunda yango na tombe, eza na kundi oyo, ezaki parti nde na kundi oyo. Okomi moto ya kokufa, ndenge otambola, eza moto nde ya kokufa, vie na yo ata moko te emarche. Oh, so basali moto bongo? Oui. Bon, donc bato mosusu bakozalaka azwi mpena nini ya moninga, ake kokunda ngo na esalama eza cimetière. Moto azwi mpena elamba, ake kokunda yango na akokunda yango na cimetière, akunda yango, asakeli yango, alobeli yango mpe mama alobi nini ekosalama mpe bato wana basani bakolanda yo. Mais mpo sikoyo okende osala makambo, faut ozala na connaissance wana. Tomona par exemple video moko boye na internet kocircule, mwasi moko akenda kofunda mobali nde na cimetière, aza kotanga, amemi na bawhisky, amemi na biloko na nzungu moko boye, tosaki kofunda mobali ne par rapport so disa makambo asalaki. Oui, aki Mais est ce que kofunda. c'est à dire mwasi wana, bandeko mosusu baloba aza miso ya kofungwama to te, ou bien ntango nde kaka ake kosala bongo makambo wana? Mosusu oke na sentiment, ozwi nanga masanga, ozwi mosusu nde olobi yana, omemi, oke na cimetière. Alors mais ntango okende, faut okende na tombe ya moto osala nini, aza ndeko na bino oyebi ye, beza ya koko na bino, be mama na yo, be papa na yo. Ye soki akende na pa mindele Mais kuna soki na poto. Okei, okoki kosala yango, eza ni ndeko ni mutu na eza bainconvénient wana. Yo okende, ese oza na connexion na bango, oza na connexion. Ntango yo okei, ntango okei na tombe moto, okei na cimetière, ntango okei na tombe, obenga nde mutu wana, okosupplier ye na akosupplier banani, baancêtre baza wana, oyo aza na bango, basala nini mpo baki basisa likambo na yo. Eza teke okei na cimetière, ozwi, osaka, olobi kaka n'importe quoi, oloba tandis bakunda ndeko no wana te, ebaki retour wana ezongela. Eza très dangereux. Bato batika kokende miso koke cimetière, komataka likoya batomba bato. Ntango ozokende odéranger baama bato mosusu akufa, mosusu ça fait déjà 1000 ans passé sa kufa na ye, okonyati otumboli ye, so ntango akoyela, c'est ça mo bainconvénient, yoki odéranger. Voilà, alors tokende na likambo oyo na bamangomba. Bato ebele, bapasteur to mpe bandeko ebele bakotisa mpe bato makambo yango na esprit, ekóma mpe donc soki oka bato akomi na fin de l'année, akomi mpe komilengela, akomi kosambela mingi, tout ça. Mais pourquoi aussi il y a ces mouvements là ba makambo ezalaka mpe mwa mingi na suka mbula? Mpo na nini? Tokoloba nini? C'est l'heure oyo basorcier balamukaka makasi, to pendant bamois nyonso bazalaka bazotia no na se, to ndenge nini? To comprendre un peu. Bon, soki omoni bapasteur balobaka bongo, oui, nakopesa bango raison, oui, parce que na fin de l'année baproblème eyela bato ebele na vie. So osali réunion na fin, bato bakufaka trop, bamort, baproblème eyela tout. Eza vérité. Alors que bamort wana eyaka ndenge nini? Nde tomonaka makambo tu, tomona oyo tovivre na planète te, euti na monde invisible. Alors nde tomonaka ke basalaka lelo, balongoli letina oyo bazwi, batindi ye kuna, ye balongoli colonel, batindi ye kuna. Alors na monde de l'esprit asalaka sikoyo nini? Na chaque fin de l'année basalaka bilan, basalaka remaniement na bango. Eza baesprit mosusu bakende na retraite, basalaka jugement. Donc wana ya bancor. Oui. Basorcier. Naoba na magie noire, nazoba côté diable. C'est parce que bato baliaka bato na fin de l'année ezalaka banani? Diable. Basala babiloko. Alors diable basalaka ye moko, basalaka nini? Basalaka bilan. Baza na bakolisi batindaka, baza mpona kosala nini? Bakoki mosusu batie chef ya bataillon, yo okumbaka mosusu na bato baesi, otambola na bango, faut bajuge yo. Alors osalaki mosala randi, osali mosala ndenge nini? Alors badémon wana basala ezalaka ndenge nini? Soki tokomi na fin de l'année, bamosusu bakanga, bakenda bakasho, batia bango na prison. Il faut so osala, nayebi ke otala, yebi ke angani eza boye, na travaillaki bien te. Alors mpo sikoyo nakima mosusu kasho, mpo mosusu pomo ekomelanga, bakoma kosala nini? Bakoma so kosala sikoyo mosala comme il faut, parce que eza baesprit mosusu bayaka, bamosusu bakende basala passation pouvoir. Alors so baesprit wana basalaka nde bakoma so kosala mosala ndenge esengeli, mpo neke akima ye mosusu, azwa sanction, akima mosusu, aboma mpe aboma baesprit mosusu. Napesa bomanga te, fa koma so eza démon. Donc esprit babomaka ngai mpe? Eza baentité mosusu, ye mosusu eza ekolisi, baboma ye. So chef mongo oboma ye, abomi ye, bongo bino okufi, babomi esprit, babomi yo mpona yo mamona esi baboma baesprit mosusu. Bokasi bakende na guerre, baesprit so bakangi esprit, baboma bango. Okosa mosusu oza na problème, botindi baesprit, bake, baesprit baki, bakangi bango. Mais balobaka esprit eza éternel, non? Babomaka baesprit mosusu neti ba, mais tomonaka na baarmée, tomona na armée, monaki oyo aza adjudant, oyo aza mosusu commandant, baza boye. So aza colonel, aza naza capacité osala soki oboma, oboma yo nyonso euti na monde esprit. Esprit baboma, soki oke bakangi, babomi, okufi. Eza vrai. Alors eloko esalaka ke bato bakufa, bango baolengela mpe. Baolingi mpe aolengela, aolengela mosala na ye, aobanga mpe mbebe koyelela, mpo mbebe aolinga bakangi na kasho te. Azolinga ke mosusu baopesa so, baolinga batinda ye kote mosusu, batinda ye kote mosusu, mais batindi mpe yangi te, baki basali makambo moko boye mabe. Donc sani bango bakóma so, bakóma so sans pitié, nde bakóma koboma bato na fin de l'année, bakóma kolia bato, nde bakóma kolia bato, nde bakóma kobloquer bavie ya bato. C'est ça moi mpe si diable akóma na kanda, fo bakimaka, basalaka jugement. Ntango bakóma ojuge bango, alors soki osambaki, soki arrangement ezalaki bien te, bazwi bainterroge, batie na kasho, atie na kasho, so yango te, babomi yo. So moki kosala ye mosala bien, batindi yo départ, kosa batindi yo département mosusu, oyo bamosusu baya ya sika. Alors oyo mpe bayaka, ntango bayaka ya sika, basala nini? Bakoma na soif, basala mosala ta baye, balinga basala nini? Mosala. Bayaka, bakopesa baenvoûtement, bakopesa baaccident, bazokufa, bazolia bato na bafamille. Nde omonaka eseyora bato bakoma mingi kokima na baéglise. Kokima na église, c'est bien, mais soki okimi na église, faut pasteur oyo soit disant okoki ota pasteur wana, balobaka faut azala mpe na nguya. Kokima na église kaka, okimi na église nyonso, vers bato mosusu bakei na église, akotaki vers le 31, bima boye na boseki, esali, akufi. Esalamaka te, monaki, ah, mais moto nde nayaki vers le 31, mais ekomi le premier, sani akufi. Mponi kozanga koyeba na bapasteur, baokende azoexpliquer mutu comment ndeni mutu akosala nini, comment ndeni mutu akoki kosalaki, asala nini, aséparane na mabe wana te. C'est ça ozo baproblème. Ozomonaki babiloko wana, des fois dayeba yango ke baesprit basalaka nini, basalaka bachangement na bango, basala bachangement, baesprit bakendaka, bamosusu bakenda na retraite. C'est ça, omoni ke na fin de l'année bato ozala baproblème, baliaka bato, baproblème ekomela bato, c'est ça. Donc yango wana baproblème oyo ekomelaka bato. Alors baesprit wana, comment totela nano baesprit wana? Baza mpe na baagent na bango na mokili awa oyo bautilisaka, to comment? Parce que là otalisi côté ya baesprit bongo, soki oyo baza mpe na baagent oyo tomona mpe bato mosusu, ta mosusu mpe ke baza kosacrifie, mpe baza mpe na posa na bafin de l'année ya kosacrifie. Ye nde asine contrat na diable. Ntango asine contrat na diable, yo osala nini? Ye aza na mpona osala nini? Mpona opesa basacrifice mpo baentité basala nini? Mpona osala banini? Kosala basacrifice mpona nini? Mpona pouvoir wana emata. Alors na yo mpe maître wana, soki ke Osalaki makambo no malamu te, c'est ça, eza baconséquence oyo ozwa. Bakoboma yo to bakobotola pouvoir, baya na sanction bakopesa yo. Oyo maître oyo asalaka siko makambo wana? Parce que oza na contrat na diable. Côté ya diable, so osali mabe, so orespecte makambo, akopesa punition. Donc pardon ezalaka te? Pardon ezalaka te. So olongoki ya punition, epe fo olekisa moto epa na bino, okota miso, opesi ndeko na yo mpo pouvoir wana emata. Côté diable eza bongo. Sans pardon? Eza diable aza na pardon te. Olimbiso ye, pardon eza te, aza na pardon moko te. Côté diable, pardon ezalaka te. Des fois bayeba yango déjà ke na fin de l'année, cause ya bamort, cause nango euta à partir wana. Ta baesprit basalaka changement ya nini, basalaka remaniement na bango. Baesprit mosusu bayaka, mosusu bakendaka. Yango esalaka ke basala misala bango malamu. Awata mosusu bilan asalaki makambo na ye bien te. Des fois asala mosala comme esende esengeli mpo akima sanction, mpo akima baboma ye, so bakanga batia ye na cachot. Yango monaki bakoma kosala mosala ndenge esengeli. Des fois baliaka bato, batina baenvoûtement, bakanga, babebisa makambo ya bato. Donc c'est ça. Voilà, alors to comprendre parce que c'est à dire que esprit sikoyo ye mposana ezalaka nini kaka mpona bato? C'est à dire que esprit kaka na zuwa ya bato ya mokili, toloba bongo to? Donc selon parce que nga akoyaka na banzambe balobaka na te. Nga akoyaka na nature. Nayebi ke soki nature ne eza, toza na côté ya malamu na côté ya mabe. Nga nazoba côté ya mabe. Kasi yango tozoloba, côté ya mabe wana mpona nini? Eloko wana bazalaka na zuwa ya bato. Diable aza zuwa. Ntango amonaki bino, ye aza na besoin boma bato. Yo ozolinga osala nini? Okima ye mosu, oke kote moko, okende batama mosu kota maître moko boye, okende okima. Yebaka osala bango, baluka babundisa oyo ti yo wana eza mpona kobebisa, mpona kodétruire. Nde baza mpona kobongisa te, mpo aga azwa nde baama bato ebele baya kosala nini, bakoma kotravaille mpona ye, mpona yesa nguya nde mata. So ayebi ke nde eza boye te, yo osala ye nde te. Yo namonaki okende envoûtaki bato te. Ngai nakendaki mpa nanga, nakende na envoûtaki bato ebele, nazwi bato ama bato ebele, nayaki bango servir diable. Yo osala ye mosala malamu, bamanjoka te. Donc tant plus mpo ozobenda mpe bato, plus mpe ezomatisa yo mpe bagrade. Ezomatisa yo grade. Mais eza mpe tomona na armée, omonaki depuis batya colonel wana, kuluna kuna esila, crime esila. Ta bosa bosani fonction ye mama bakoki colonel oyo na fonction, bapesi mwa fonction mposala mosala malamu. Monde esprit eza bongo, parce que tout oyo tosalaka oyo euti na monde esprit. Donc yo mpe fo ozwaka mpe bato? Oui, mpo osala babiloko, ozwaka bato, ozwaka baama bato, osakefaka bato, oliaka bato, badémon bakomaka so likambo te. Totina ye mosu Belzébuth. Belzébuth, la prince ya badémon, yeyaka lokwa nzinzi. So batindi Benze te, Belzébuth nde akei, ezalaka sans pitié. Yeyaka lokola nzinzi? Ke afanda na batombo, forme yaka lokwa nzinzi, ye mosu lokwa araignée. Afanda na batombo? Ye afanda na batombo. Yo soki oye na tombo wana kaka bongo? Ye afandaka, ye so ngo invoqué, avutaka mingi, afandaka mingi batombo. Baza baza kiri, baza ebele, baza baBelzébuth, baAsmodée, bamamon, babile, baza ebele, parce que Mamon aza démon asima mambongo. Donc so moto alinga azwa recherche ya mbongo na côté ya magie noire, baotya na contact na Mamon. Mais yebaki, soki batya contact na Mamon, akosenga sacrifice ya motu. So bakokosa te, omoni te epesa eloko boye. Kisi ya mbongo etambolaka na makila. Chemin mosusu eza te? Rien. Maki mbongo, moto okosacrifie nde osala nini nde mbongo no yango wana. Mais batango osine de part, kokasa te koloko osine part na diable, opesi motu wana, esili bongo te. Un jour, chaque mois, chaque année, fosala nini? Fosala basacrifice bato. Posala nini? Po batela pouvoir wana. Oyebisa yo te nombre exact ya? Ntango yo okoti déjà na kati, akoloba no te. Nde balobi biso te ke mo tene eza boye te, akobangisa te. Fa basala bino bobanga okima, akopesa na sentiment. Ntango yo okoti na kama, obima eza te. So obima, sani alie na yo moko. Ezalaka retour te? Obima, okende yo oye mpana okima ndeni? Mpo okima soki pana, fo kuta so na moto ya malamu. So okuti na moto ya malamu, osali nde okimi epa na ye, okuti na moto ya malamu, wakati baliana. So mpe maître aza makasi, basani bazwi na maître, bakumbi, bakie na ye. Ah, oyo tomonaka frappe mpe ezongeli mpe maître. Spiritualité eza dimension par dimension. Balakisaka bino bafilm, omona bafilm ya Niger, balakisaka bino ti omonake ye mosu mutu moko akufa, asalaki na asali nini, balekisaki mo, azongi nanga, asali na bomi ye. Eza force ya mystère. Donc par rapport à contact na Mamon, c'est-à-dire kotalisi ke na makambo etali makambo ya bandeko baza na côté ya comme makambo ya obscur, chemin mosusu ezalaka te, il faut kaka sacrifice ka ya makila. Kisi ya mbongo neti na magie noire eza makila, sacrifice ya motu, bakoso te. O nyama to nini? Ta fo boma nde motu, opesi motu, bapesi yo mbongo. Donc bandeko balingaka mambo ya mbongo, ye azolukaka ezala ofele, donc. Diable asengaka nyama te, asenga mutu po apesa mbongo. Aza na pardon te, azosepena clair, apesa mwana na yo mpe bakosenga mutu ya mutu yo mpona mutu te, ya te na mpona oncle so te. Bango ye na mpona yo mutu omoni mutu bakopona, ezaka mutu oyo pene olingaka mingi, eza mutu mpasi nde bakopona ye. So opona choix ye, so osi basengi oboyi, bango bakosala nini? Bango bakoboma ye. So oboyi, babomi yo moko, okufi. Ta sikoyo olaka bongo. Sikoyo yo, sikoyo ntango soki ozwi lar wana, okotikala calme te après que Okomi serviteur na bango te. Ozwi mbongo wana te, okomi serviteur ya Mamoni, okomi otravaille na Mamoni. Aotiki à l'aise te. Okomi discipline. Mais tomonaka bamisusu balobaka ke non, azwi mosusu contrat ya 10 ans, 20 ans. Omonaka bamisien basuccès, tout ça. 10 ans, pendant 10 ans faut osala basacrifice, faut pouvoir on emata po kasi 10 ans ezalaka pamba. 10 ans eza te kaka ke moko. Ozwi mbongo wana, oki ovandi nango, ozolia nango kaka pamba boye te. Baza basacrifice basalaka, koloba no te, bamonaka mpasi ya makoloba no te. Yango bato mosusu mona mbongo ne kanda, akabela yango bato te. Mosusu azwa mbongo, akabela, apesa yango mbongo ne bafamille balia yango te. Méchant. Mosusu mbongo ne apesa yango bato ya libanda. Eza condition bapesi ye. Yo topesi mbongo, fusungaka bato ya libanda, ta famille moko boyele mbongo wana te. Balakisaka bato, balakisaka même bafilme nje, balakisaka yango, bango balakisaka histoire vraie. Donc eza baréalité mpena makambo. Eza réalité, eza vrai, eza bongo ke mbongo ya motu wana ye alia yango kaka na bato ya libanda. Ye mosu mbongo wana, ye mosu mwa moto ete ekopesaki yango te, pesaka mama na bino. Siko ntango mpe bazoloba lobo parce que intérêt moko mpe eza na nsima mama to comment ou bien sûr mpe na ntango baosengo motu wana, baoyebi surtout maka babengi, bayebi soki babengi songo ya fraternité yaka omaka jour internet. À partir ya lelo, yo faut pesa mama bino. Topesi biso 3 jours, osala nini? Oboma mama bino. Yo ke soki osala nini, koraisonner to opesa bango réponse te, bakomi soki osala, bakomi omenacer yo. Donc ça arrive aussi yo mpe motu mpe yo moko mpe ya kati ya fraternité, yo mpe okende? Oui, mais nga mona, mais ngai ti ngai nga mpe nakutana mama bongo ya pa na ngai par néglige mama na ye, pa na regretter makasi. Mama na ye pa na ngai, nayamba ye, afuti mpe bato wana ye ya conseil te, afuti mama na lobe na nsima nzela asali akei. Le jour moko afandi, abenganga na telefone wana, ntango akomoli, parce que bamba spiritualité. Ouais, il faut garder un peu par rapport à Aye epa na ngai, nayambi ye, tosololi na ye, akende na temple moko quelque part, tango bapesa ye mbongo, bapesa ye mbongo moko ya ebele. Donc mpa na yo esimbi te, aweleli, ake kote mosusu. Mpa na ngai ayaki na ngai dossier makambo wana te. Abombaki to? Nga mpa na ngai, biso ngai aza baproblème, bablocage, aza besoin baouverture. C'est ça naexpliquaki ete kozwa baouverture, osala boye boye boye. Ake akosala nini? Ake oluka na ye mbongo mpo osala nini? Natiki ekosala makambo na ye mpona tie na opose ye te. So aza na besoin osala nini, oya. Ntango ye akeki kote mwa boye, faut apesa ye soma mbongo mwa ebele. Na soma mbongo wana, bakomosala nini? Bato balie nano mbongo ebele, balie na soma mbongo ebele. Bango kende sala boye, kende kosala boye, kende sala boye, kende pesa boye, pesa boye, pesa boye. Mbongo yango esala nini? Aozwa yango te. Ntango ebongo asala nini? Azongi so epa na ngai. Balieka mbongo ya pamba. Balie mbongo, faut apesa mbongo awa. Sikoyo na mbongo faki okende nde basengaki mbongo, banosenga ye sacrifice ya motu. Balobaki ni yango boye te. Ntango ayepa na ngai, na expliquer réalité. Donc sikoyo bango bazosengaka ye kaka pesa mbongo, pesa mbongo. Pesa moto, soma nyama te, pesa tosoma nyama, pesa soma boye. Okende na sous couvert ya eloko wana, faki asala sacrifice ya motu, bakoma obinisa ye. Voilà ça. Mpona nini? Ende osimba te to comment? Bia komo na sacrifice basengaki wana, faki aluka somo ya mbongo mpo asala yango, mpo asala nini, mpo asacrifie moto wana. Banaluka so stratégie nde baliaki de, baluka stratégie ndenge wasala nini, ndenge wasala mpo asala nini, mpo babenda ye mbongo wana. Tanga epa na nga, epa na nga baso vraie vérité. Ntango akosona baentité, olakisi vraie version ta esika okendaki, basengaki yo motu, mais mpo ozwa mbongo mpenza, bakoko na bino ya famille basala nini? Bazotelemi mo ozwa mbongo wana te. Mais kuna bayebisaki baki na capacité esi makambo wana te. Donc bakoko nde bazobunda na baentité esika akendaki ya fraternité wana. Bakoko wana, bakoko ya ye bakomi kobundisa fraternité wana, bazosenga motu mpo apesa, bapesa ye mbongo wana. So na fraternité mo bayesi makambo wana eza te. Na biso clair nde eza boye. Bakomosenga yo nini? Bakosenga mutu mpo bapesa mbongo no ezali po ozwa, basala nini? Bakosenga mutu soso mutu. Siko na tape bakomi kobundisa, boma ye te. Ah, mais yo oyaki epa na ngai, mais pourquoi oyebisanga makambo te? Ekomi so négociation na bakoko na ye oyo bakufa, parce que moto akufaka te. Na bakoko oyo ya bango, bakoko mpe baexige, basali basengaka, bapesa moto. Mais comment ekomaki ntina mpo wana? Donc c'est à dire que bakoko mpe basengaka moto, ekomaki comment par rapport que balingi badéclencher? Eza motu akufa, azalaki na kindoki, aza sorcier. So akufa, akontinue ka makambo na ye wana. Même si ayaki na conteneur te, bakufi mpona makambo na ye wana te. So akei, akeka na chemin wana ti so epa na ye, donc makambo etambolaka. Donc ntango okei na direction moko boye, bakoko basorcellerie, bon, nde bango bakose manifester. Ezaka mpona olia bato, ezaka bongo. Ntango ekoma esiko bongo, ekomi so négociation. Alors nga na temple na ngai, elingaka makila te. Nakomosa so négociation nasali nga nga taka nga na nsema, nakota bitumba mama wana, na risque vie na nga. Nasipi bantite, botika nga, nga mona bundela ye. Nasiplie mpona ke balongwa sacrifice ya motu, basenga te eloko mosusu. Mais c'est ça, nakoma ede na bakoma ede baproblème, badifficulté ya mambongo ya bato ekoma esiko mpasi. Na eloko basengaki asala, bango asala yango, ezalaki nde esala mosala, esala nini, esalaki mama natika bomema na motema. Mwana asalaki nini? Na protégeaki na babiloko nga apesaki. Bakoma temple, bakoma bundisi, parce bamonaki aketi makolo te mosusu. C'est ça, ozomona barisque tozwaka na to oyo bamaître tozwaka. Oyo mpe na bato mpe bayebaka te esika azotya likolo. C'est ça, place otya likolo, oyebi te. Se moto wana, ese moto wana, faut yeba moto wana pilier eza nini. C'est ça, babi spiritualité, faut otanga moso, otangi, oapprendre spiritualité, ocomprendre ke moto oyo na osolola na ye aza moto ya magie noire, aza moto ya diable. Ocomprendre yango par manque ya otanga spiritualité. Nde so bato osani oyonoka lokola nta boyebi no te, onosala yango, travailler na motu, odécouvrir na mosusu, tiaki nyonso, kota ino na kati ya biloko. Donc c'est ça. Alors chemin mosusu mpe ezali or makambo nyonso oti oloba wana? C'est parce que chemin mosusu ezali, parce que toza na toza côté positif na négatif. Voilà. Toza na côté positif mpe ezali, mpe oyo eza chemin mosusu mpe ezali. Mais bandeko to mosusu mpe bakóma, bamonaka kaka na suka mpe suka kaka ndenge moko. Te, eza ndenge moko. Qu'est-ce qui se passe alors? Mokende, spiritualité etambolaka na mbongo. Babi moto aza na mbongo, eso moto akometi, moto akomi président de yo, kotelemela ye, okomunda na ye te. Bakosenga sacrifice mosusu, bacheval, ata 15 cheval be bango, ata mosusu apesa yango, yo so okopesa yango te, omoi te kagagno na agagno na monde des esprits. C'est ça, babiloko baesi basengaka, esengaka mbongo. C'est ntango soki moto aza na mbongo te, nde esaki makambo etambola te. Est-ce que biso bamaître, faut tosala nini? Faut koexpliquer moto vérité, faut expliquer moto vérité, parce que spiritualité, maître bakoya pa na oza salelanga mosala, même so baentité na baza mosusu. Mais Bible oyo bandeko batangaka, par exemple, baomona ke Nzambe azoyebisa Abraham apesa mwana, ntango atiyebisa etika mwana, pesa nyama. Sikoyo bino ya nini yango ya différence sikoyo oyo osenga soki ndenge nini tocomprendre na place? Wana nalinga oyoka Nzambe, kotangelanga Bible te. Parlo, olingi oloba ni Nzambe wana ye moko asacrifiaka bato? Mais Nzambe ya Bible wana, ye moko aza Nzambe, aza ingrat. Dava ye moko aza na extraterrestre, aza ingrat. Oui, c'est parce que ye moko ndeni ye Nzambe aza, Nzambe babengaki Nzambe mawa, mais ndenge ye moko soi-disant bato nde babaka na enfer. Bible, enfer, enfer ezali so ndeni Nzambe ye moko atina bato na enfer. Ye aza Nzambe mawa, azwi bana, atindi so na enfer. Mo te, aza méchant Dieu wana. Nga nacroyaka na ye te, nga yacroyaka na nature, parce que totambola na quatre éléments ya nature: mai, mabele, mopepe na moto. Eza yango mpe esimbi monde. Voilà, sikoyo option mosusu nde nakoloba, c'est-à-dire showbiz to ndenge nini te, eza c'est ça, ouais, parce que banini mosusu, bafraternité mosusu, bango baza kopropose mpe showbiz. Oui. C'est ça. Mosusu babiki non, biso tokosenga yo rien, mais babiloko mo babiloko bashobi nyonso osengaka eza diable, parce biloko Homosexualité. Tout eza diable, eza baformule oyo diable acréa par rapport ke amonaki ndenge osika basacrifice ya bato dokima ye, nde esalasala nini, acréé babiloko wana. Ah, mosu akomona te, anabima na nga na ndeko na nga mobali wana, eza besi, me elekisa motu. Alors est ce ntango oyebi na motu, oyebi énergie bazwi yo, oyebi te, monoko sanso esili, vino ebebi, econfirme mpo nyonso wana ezaka mpona mbongo. Ndima, luka mbongo na yo te, obanda ata na 100 $ na yo, fond maître atie énergie, osala bayini commerce wana. Nzambe, maître asali nini? Apamboli nini na yo, obanda omata. C'est ça. Na mpasi oluka mama ebele. Ntango oluka ebele, baosengo papa bino, ntango basengo papa bino, omitie vino na kaka. Voilà, c'est bien dit. Alors, toujours continuer. Tout comme des gens qui n'a kochité. Qu'est-ce qui s'est fait? Qu'est-ce qui se passe quand moto asali bilan ya na nena ye, même il vous a contacté, ou a contacté ba maître mosusu, mais il n'a pas eu le résultat. Aroloba nini sikoyo? Ba maître baza ba incapable, spiritualité est incapable, tout, qu'est-ce qui se passe? Eza question na pare nazelaki na mo mpo otuni ngango. Question otuni nga eza question mo malamu. Eloko nini esalaka bato mamba, bato ebele esimba te? Moto akoti mpe na mambo ya spiritualité, mais rien ne marche. Sikoyo eza nini? Nde tozala na spiritualité wana, dimension naexplikaki oyo ti toza baprésident de république, baministre bazali mambo ebele. Alors mutu na mutu aza na contrat na ye. Eza mosusu mutu aza na contrat na bakoko na bamisu na baancêtre par exemple. Alors baancêtre oyo aza na contrat na bango, mosusu dimension na bango eza inférieure. Mosusu nga aza mpe nazwi problème moko oyelika mpa na ngai, mosusu avenue elandi yo oyo baesprit na ngambo bakatya kuna parce baza na guerre na bango na baesprit ya ngambo wana kuna, parce que mosala moto oyo esenge fo baesprit asala nini, bakatya na ngambo mpo ake basala, bakosala mosala nto ekute mpo baza na guerre. Alors fo osala nini? Fo baesprit asala nini? Oyo oza fo asala nini? Fo asisa bitumba na bango na bato baza na so asisi bitumba wana nde po bakosisa bitumba, asala nde esaki mosala motetama. So bitumba wana elia 21 jours boye, elia 1 mois. Ah, mais yango wana bandeko mosusu babenganga bamaître spirituel mosusu, bayebisa bango ke o baesprit babi baza nano, soki baza nano mosika, tout ça, bamisusu bacomprendre te, eza baaventure to c'est qu'est-ce qui se passe? Baentité. Moto ayaki mpa na yo, bandeko mosusu babenganga bo babi non, bakotele soi disant maître moto mpe moto moko asengaki makambo, asengaki bango, bapesi. Ntango azwi bambongo, oh non, baesprit balobi baza nano mosika, moyen basala makambo yango mikolo eza te. Qu'est-ce qui se passe na likambo wana? Esprit akosala mille makambo na quelques heures, parce que bango baesprit batambola na vitesse. Biso tokotama batambola na vitesse. Eloko ezalaka nini nde na explique yo. Alors ntango yo omoni ke baentité na yo baza na rancune, mwe bakatya bakoma na ngamba, baza te, bakokanga bango, baza bitumba kuna, mo basala mosala eza malamu te. Ntango baza na rancune wana, est ce que mo c'est ça babaka eza dimension spirituelle ya moto. Yango babiki fo osinaka bacontrat. Eza motu mosusu aza na contrat baentité, fo soki osala nini, osupplier baentité supérieure koleka baentité oyo baza na problème wana oyo bakokatya fleuve Congo. Bango baza na capacité osala nini ya kokatisa Congo, boza basala nini mpo basisa mpoma motu wana. Il faut signer bacontrat na baentité supérieure. Eza dimension par dimension. Toza baesprit baza inférieur, baesprit baza supérieur. Mais ntango osigné ne contrat, ye mpe faut opesaka ye mpe en retour, non? Mais ntango yo maître oza deya na contrat na bango, c'est ça. Ozwi siko moto mosala, moto asali nini, omemi yango na hiérarchie te. Donc bamaître baka na bacontrat na baentité na bagénie. Kasi yango tomona ti alongola dossier na ngai, memango na parquet. Nalingi so dossier na ngai ezala aa te, ayebi ke eza mema na parquet, naza na magistrat oyo aza songola, azwa dossier na ngai tete mpo tokanga. C'est ça, yango wana. Ah, naza na dossier te, na conseil na procureur wana. C'est ça. Ah, maître wana aza te, aza na baentité moko très supérieure oyo bakosala makambo wana. Somo oke kote mosusu, kote ma maître na esimbaki, toke kota maître xsn esimbi. Ok, parce que wana dimension na ye, dimension ya dimension ya baentité. Ezalaki na bango, baza na rancune mso, bakata mosusu fleuve Congo, mo bakende kuna te, bakomona na gauche à droite, sala boye, kende boye, sala boye, loyesa motu vérité kete mo makambo na yo mpe si afo esala 77 jours. Ntango esi motu clair, moto ayebi. Après c'est nga nayebi déjà ke te bitumba baesprit bazalaki nango, esala nango kaka mosu 21 jours. Nga atie motu 77 jours. Ntango bitumba na 21 jours esi moto aza na 77 jours, un mosu ekoki kuta ekomi kaka mosu 40 jours, 41 jours, mama moto esali nini, esimbi. C'est ça, omona bainconvénient wana. Donc bandeko bakanisaka ezalaka bamaître te nde bapesaka solution, mais eza baentité oyo aza na bango na contact. Oui, maître. Ye azopesa bango azaka mosala. Nini mpona oréunir baformule, mais eza baesprit nde bakendaka. Bonga singa nde nongo déplace, nakende nasala voyage astral, nakende so na Inde mpona kosala motali. Nga na otina nde baesprit bake, balandi mambo, bapesi nga réponse. Oui, nga mo mpe nakosala. Mais bino moko mpe arrivera, c'est-à-dire bosalaka basacrifice mpe makasi mpona ko Meti nga mo eza mpe risque. Tanga mpe nakofaire voyage, nakeye mosusu, nakeye mosusu France. Soki kutenga mpe na baguerre na ngai, besi mosusu bake, bakanga na tikali kuna. Mo mpe moto mosusu alali na ndako, asali nini bo tele, bokuti bazwi ebembe ye mosusu, akendeki, bakangi kuna, osamba ya bino mosusu, ebembe noki otika na encore esprit nezonga boye, eza kufi. C'est ça. C'est-à-dire kosala sortie astrale ezalaka un danger. Eza très très danger. Comme ça voyage, c'est très dangereux, surtout moi oza marié. Ntango olamuka ntongo, mwasi amoki ambai nanga na mba 8 heures, olamuka te, ye abengi famille boya. Eh, mobali na ngai alamuki ete akufa, eh, akufa. Soka yo ozali na Ozali, okendaki nde kokutani na bitumba kuna, bakangi yo na baesprit. Bokendaki na bango, basali bainterroge, bakangi bango kuna. Ye mpe oza na kati, bakangi bino nyonso na kati. Négociation, batiki bete négociation. Bokei, bozonga, yo kuta deya corps mpasi ezalaki esali nini, eza te. Parce que so bamemaki yango par exemple na hôpital to na morgue, moyo olanda yango kuna mpe ezali. Esili, azongaka nde na ozonga nde mpesi yo ozonga nde mpesi esprit ezalaki. Place corps ezalaki. Oui. Donc ozala pena yo, donc corps ezokende, ozolela pena mwasi na mwasi na nga, zoba mwasi na Oye mpena otali corps no yango, mais ekomi trop tard, ekomi trop tard. Il faut bamaître ne so oza bamaître bayebaki mamoni, bamaître bakosala nini? Bamaître, ekomi cérémonie makasi, mokende, ekomi cérémonie makasi. Voilà, tokomi na suka. Contact tokokokabwa na yo mpona bandeko bakozala baquestion misusu na makambo ebele bakutana nango, bapartagele biso baexpérience. Prochainement tobeta mpe masolo na bango. Allez-y. Oui, numéro na ngai eza plus 243 89 8672, plus 243 89 8672. Wana eza numéro na ngai, appel normal mpe eza na WhatsApp. Merci beaucoup, merci beaucoup. Alors, message ya suka oyo ndenge nini ekoki kopesa mpe na mokili baza kolanda biso na période oyo, nini bakoki kosala? Donc message ya suka oyo na kopesa bato, batika mambo ke baéglise ke bakende te. Fin de toki oluka Nzambe, baluka ye babiso bamaître spirituel, tosalaki tobenga badiable, badémon pembeni na bango. Koke église ya solution moko te. Ngai na koexpliquer mutu comment, ndenge nini okoki kolongwa na problème wana. Likambo oyo eyela biso na fin de année, baaccident, bani baliaka, bakufa, problème eyela bato. Donc baéglise bokende eza kolekisa temps pamba. Mais non, comment? Ntango mosusu na bana ebele alikenda nde mpe place ya mibombamaka. Sikoyo oyo koloba nini? Mais ntango okende na église, pasteur aza lokwa chargeur, azo recevoir énergie, bapesi énergie ya transmettre yango. Nga soki mpa nango ozwa énergie direct, eloko oki na cabine ya courant ezalaka 6600 volts. So nga na opesa énergie direct. Ntango soki bacharge téléphone na énergie oyo ya 6600 volts, téléphone etonda na combien de temps? Et ça même pas, même etonda na baseconde. Noki ota pasteur mokende bosala jeûne boye, sala boye, ngai na kolakisa wane yo moko koma ndeni okobima makambo wana yo moko, yo moko onosambela yo moko. Ngai kutu, ngai ozala te, sa kutu obenga ngai te. Ngai na expliquer nde mutu koma nde mokosisa makambo na yo moko sans okuti ocontacte ngai. Mais mpo na mbongo, il faut oyeba que là, c'est le sacrifice. Oui, spiritualité etambolaka na mbongo, mais baesprit asenga bato mbongo te. Nasengi mutu mbongo te. Matériel basengaka, basomba yango na mbongo, c'est ça. Ok, mais soki bato mpona maman oyo balingaka bacontact, moto apela tout, azokanisaka spiritualité, azokota yango mpona mambo ya mbongo, la baconséquence ezali très néfaste. Ngai naza na contact na bamama na te. Mais otalisi kaka mokili. Mama nayebi yango, c'est yango natalisi, mais mpo bandeko mosusu bayebaka te, bawelelaka, nzoka nde baconséquence eza ebele ndenge otalisi. Asala yango te, nga babiloko basacrifice bato bana nga ezalaka te. Voilà, mpe bandeko mingi balukaka likambo o porte-monnaie magique, tout ça, bango ta mosusu bayokaka te. Donc par là, ils vont comprendre que ezalaka bamama, tokoloba mpe. Porte-monnaie magique eza forme ya porte-monnaie magique, bakopesa mosusu nango basemaine, mais kisi ya mbongo, kisi oyo moto akoma mbongo ebele wana mpena mokende okoma kotamba mituka mpanga danger wana nde fo pesa noka motu, bakosa te, bakosa bati. Donc eza noka makila. Voilà, bien dit. Bandeko, mpona vitesse, ndeko vitesse, ndeko alingi kotoka te, ndeko alingi kokende na pas normal te, na pas de tortue, vitesse ya alingi mbala moko, tout ça. Donc voilà, il faut s'attendre. Donc bino aza wana, opesa ma bino baolekisa, opesaka, baponaka moto ya motuya. Voilà, merci, merci. Tokomi na suka. Paradis ezalaki na nsima caméra. Bandeko balandaki biso mingi, mokili mobimba, topesi bino bambote ebele. Alors tozali kopartage batristesse na biso na pasteur Ake oyo ya mouvement Kita wala aperdre mwana na ye. Tozali de cœur na libota mobimba. Je pense que tokozala na ye lobi. Alors bino nyonso bolandaki biso, ba bye bye, tokutani au prochain numéro. Ciao.